Tango ya polele polele bandeko balandi tango tokutana kabiso na bino bana mboka pona kokabula makanisi pe kolobela mambi matali ekolo na biso République démocratique du Congo bipai biso bozuri pakuya kolanda biso na ba salon na ba terrasse bipai biso topesi bino penza mbote pe bolandi bolamu bwa masoro mabiso mamokolo mwa lelo boyebi na kati ya polele polele toyaka poto sangisa makanisi tomeka koyekula tomeka kotala lolenge makambo mazali koleka na République démocratique du Congo kasi toyaka mpona kofinga moto moko te. Lelo tokomeka kotala mosala moye mwana mboka Augustin Kabuya asalaki na etinde ya tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo, mosala mokomaki na suka ya formateur nga lekomi epai ya chef de l'état ya koluka koyeba nani kati na bana ya Congo akokitana na Jean-Michel Samalukonde na ebonga ya kokambambula matel yekolo na biso Congo démocratique. Tokotala maloba ya Augustin Kabuya azalaki yango liboso ya bakombate ya UDPS wapi alobaki mpona mwana mboka Joseph Kabila Kabonge. Solo tolokuta maloba ya Augustin Kabuya tokomeka kotala yango lobi ezalaki misa ya pasika bakristo ya molongo mobimba pe ya Congo démocratique basangalaki mpona kotonda nzambe botondi mpe kosepela nsekwa ya mokonzi Yesu na libaku yango tata cardinal Fridolin Ambongo Besungu na misa mayakambaki na Notre Dame du Congo makambo alobaki na nzela ba réseaux sociaux bana mboka ebele bamoni lokola te apeli ti moto na kati ya mboka. Est-ce que Fridolin Ambongo akomi ntomo ya M23 nde makambo tokomeka koloba mokolo ya lelo mpe na suka tokotala Corneille Nanga na Rutshuru epai ya bamama na zanda alobi kala mingi te tozokomakisasa. Voilà makambo tokoloba mokolo ya lelo bongo balobaka nzete ya mbila ya bamataka yango loboko moko te. Lelo bandeko balandi toyambi mpo na bino mokambi ya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS na ekolo France ndeko Tim Tshimba oyo nakopesa mbote ndeko. Mbote ndeko Flori. Boni yo tata. Ngai ça va nzambe azobatela et c'est ngwa ko retrouver yo lisusu vraiment ya suka to kobona ki kote ya 24 kuna ya solo ndenge nayebisa ki oke devoir eza kozela ngai misala eza kozela ngai de l'autre côté mpona bundana parmi baninga nyonso mpona kofaire élire un chef de l'état monsieur Insili Insili po aza pe élu aza élu et puis na manière nini wana il faut batu pe bayeba yango batu bayebi yango mais faut tolobela yango quand même. Très bien azali mokambi to pe président ya UDPS na mikili ya poto mingi penza na mboka France bonne UDPS France. UDPS France ezali évoluer nango très bien et sika batu bavandaka mais makambi nyonso ekendaka ndenge ekendaka mais en même temps na ndenge naza lelo awa je crois bosani parce que naza kaka te kolobela UDPS France lelo nazo ko remercier nanu mokonzi na ngai secrétaire national honorable informateur oyo chef de l'état pesaki mission oyo akozwa ko confiance akokotisa ngai na kati ya lingomba na ye oyo eakompagnaki ye mpona musala wana donc na profite awa mpona kolobake na compte ya diaspora ba ye amonaki ke ngai nakokaki kolobela pe diaspora na kati ya makambo wana. Donc yango na tondi ye botondi makasi et puis na 5 ans na nzambe abakisela ye ebele abakisela mikolo ebele na mwana mboka Augustin Kabuya mwana bute secrétaire général ya Union pour la démocratie et le progrès social UDPS honorable député national. Voilà Tim Tshimba azali produit ya poto ndenge bozali komona ye wana débat pende ezali te kotala kaka bozomona ke oza penda made in mikili ya poto oyo toyambi mpenza mokolo ya lelo na maso na biso ya polele polele akopesa biyano na mituna miye tobongisaki bongo mpona ye na mokolo ya lelo. Otangi nkombo ya Augustin Kabuya lokola secrétaire général mpe informateur oyo tata mokonzi ekolo aponaki mpona koluka koyeba banani mpenza bazali nsima ya tata mokonzi ekolo na kati ya parlement mpona kolengela gouvernement na kati ya mboka na biso mosala yango elekaki na ndenge eleki olobi ozalaki na kati na yango. Alors lelo tozali kozela mokonzi ya mboka nde apesa makoki na mwana mboka moko mpona kokamba mboka. Question epai ya mwana mboka Tim Tshimba mokitani ya Jean-Michel Samalukonde oyo akokamata ngbende ya primature akoki kozala mpenza moto ya lolenge nini?
Motondi matondi mingi ndeko Flori na motuna na yo. En tout cas, mutu oyo ako kiko kamba mboka oyo. Oyo azo ako uta awa na pouvoir discrétionnaire ya mokonzi ya mboka. Na misala oyo mwana mboka honorable Augustin Kabuya informateur asale liye. Il faut d'abord mutu oyo un alingi mboka wana elema liboso. Yami balé face à la mutu oyo andimi kokamba ba programme oyo mukonzi mboka parce que na virage otozali ezo senga vraiment que mutu oyo akozala wana oyo akosala musala wana na ndenge longobani et puis de toi ponangai abundi sa chef de l'état hein c'est yango na le but et puis de toi ponangai face à la mutu oyo de pesa ah oui. On a ni na lobby parce que biso to sa la démocratie, to sa la mibeko. Donc na ndenge ya configuration ya clivage politique na biso na côté ya l'Assemblée nationale, biso nde to zali liboso. Or ba pesaka musala wana na bato baza mwa mingi, na bato baza mingi mais ko zala mwa likama surtout Augustin Kabuya lobaki yango, ko zala penza malamu te mokonza mboka zali kasayen. Baka matele susu primatu na en kasayen. Tokuma na republika baka kasayen ndeko chimchimba. Ndeko nangayi Flori omoni diskura aneza diskura ya rakursi. Na lobi kaka teke ba mutoyo mkonzi mboka akupona aza la kasayen. Mena boi ke ngayi antanke kasayen na aza la ptetre diskrimine. Ndenge biso baka kasayen to bandi okuma diskrimine na kati ya mboka na biso. Waneza elema mnene. Mais je souhaite que na ndenge na ebeli mkonzi mboka comme à Zamoutmoko, à Zo respecter Mboka, à Zo respecter l'institution, à Zo respecter la volonté à peuple, ou à Zo lingake, géopolitique, Nabiso et Monana. Donc, Ngaï, n'importe Mouto Bakotia, ce qui est à Congolais, Ngana Kondimae, Bissot Kondimae. À Zo Congolais, Kondimae, le mot le Biawa, ou Yomokondia, Nayo, Kista Kabuya Pesio, le Kola Moka. Diaspora na kati ya musala bandaye ko sala na lingaki na yeba soki lotomo yango to pe monsieur pesa kiyo okokokisi yango malamu pamba te bosa te ba africain balabaka mingi na masese musaka ya mbembe baliaka na solitende ko chimchimba. Merci beaucoup ndeko Flori na motuna na yo oyebi d'abord un soki bakamati monsieur mapesi yo ça veut dire un ba pesa na confiance et mission on a pas pési ce qui na édition que na sala qui effort moko boye particulier na kosio ça veut dire mon konjamboka informateur l'honorable secrétaire général atali abino moi na mboka oyo na ndenge na ebelie ce qui na pési mission oyo okinangoti na suka na yo moko pour la moto koko talake oyo za mokumba ya makasi mingi. Nami kakotia zolo tepo, musaka ya mbembe, kulia nguna soni, tende ko chimichimba. Oyebi, loko langana liaka musaka ya mbembe, wala pukana zoi ya nolona soni te. Na sans nini? Na sans ke, loko nyosu basala kango daleta. Fome sana kusala ngo. Na ndenge la lolenge oya ngayi. Na ye ayebi ke ngayi na zaka mutu wa batu. Na zaka mutu wa kusangi sabatu. Na zaka mutu wa kusola na batu. Ndeo mwoni ya pesi mutu. Alo, eloko oyo ya mutu ya nakati ya misyo wa neza nini. Eza ya kumona ke, liboso, baza yiko konsidere pinza biso mingi batu ya diasporate. Baza kumona lukombo, ndenge tobi makibo ye, ba vina biso komi libanda. Or, mutu nyoso ya diaspora, ndenge mwona kawana bako sabino te, partu wa zalaka, esprit na yeza haka na mboka na ye. Alo, tangu mboke zo kende biente, tomona ngo meme na tangu wa ba civilizasyon, ce qui extérieur est bien te même na carte intérieure makambo ngako simba penza te la preuve lelo ba congolais ba juger maloba na oloba ce qui toyangi na un chef de l'état ou vanda pen extérieur te je crois que lelo ba je sois ya mboka oyo na ba ingénieur so tozomona e kwa kozana na kokoso. Donc c'est pourquoi te lobby to tondi merci na informateur oyo kanisi biso bana diaspora et bana diaspora nyoso ba songi selier. Parce que ma Monique, oui, effectivement, la politique naye, à Kanisi, à Tali, à Ibikeno, na zape na bandeko nanga au Bazali. Banda, il faut quand même na Kanisa ke Bazali. Surtout que bandeko wana e belé lelo, ba comprendre que, il faut to chama boko na ndeko na biso, mokonzi mboka, de façon que mboka na biso, e kende li boso. Très bien, Chimchimba. Question ya ba Congolais, ba na Congo, mbengi ba mitu na kalikambo oyo.
balobaka boye. Pona nini na mboka na biso bokonzi kenda kakake pa ya batu bazana bokonzi. Na zunda ki seya mona mboko Augustin Kabuya. 1. Secrétaire général ya UDPS. 2. Augustin Kabuya a commis honorable député national. 3. Augustin Kabuya a zali nommé informateur. Bande kouba mitouni. Yango na UDPS. Bato mousousou ba zali te. Kaka Augustin Kabuya zo kampifonyo zo yena ye. Nde ko chim chimba. Bon, omoni otouni motouna wana. Na bandan par koseka. Pona nini. Na bandanan ko yanula. Nde konanga yi Flori. Olobi Augustin Kabuya, secrétaire général. Ya UDPS. Na Augustin Kabuya, honorable Alala Kite Alamuki, a commis secrétaire général à l'IDPS. Voilà, peu de fois, il y a un peu. Augustin Kabuya, Zali, Moko, y a un peu de produit à terroir, il y a l'IDPS. Donc, Moko, y a un bandit, il y a l'IDPS. Ti, Alakisi, ba preuve, na ye, Alakisi, loyauté, na ye, Alakisi, ti, n'enga, a commis secrétaire général. C'est tout un parcours, oh, bayebi. Yami Balé, Olobi, honorable Augustin Kabuya, député national. De un député national, d'abord, il fallait vous en avoir courage, il y a aucun de nous qui se présenter devant la population de Mohamba. La population a voté. A commis député national. Il y a la confiance que y a un peu de bango par rapport à la désidérata na bango. Et trois, Olobi ndeko Augustin Kabuya baponie informateur. Oyebi avantage moto na ngona mboka oyo na ndenge to milila nani to militaka même au-delà o tuzana ngwe pas chef de l'état c'est parce que ayebaka biso moko na moko. Même yonde ko Florine ndenge ozawana. Ti osala kama kamno ayebaka chef de l'état ayebi. Alors le kola ayebi biso ayebi capacité ya ndeko Augustin Kabuya parce que za moko oyo ayebi politique ya mboka na biso. Ayebi banje oza na kati ya politique ya mboka na biso. Ayebi na ba acteur nango. Ozola ndande kona ngai. Yango monaki mission na ndenge ya pesa ki yango. Na ndenge bandaki na ndenge suki oyoki kokosote. Wazali moko oyo akoki kosangisa batu nyoso oyo ya bengisaki ba acteur politique nyoso ba chef ba regroupement ba personnalité nyoso ba yaki wana. Pona kosola na bango, pona kupesa d'abord Il y a une majorité où il y a même la mkonzi. Et puis de deux, pour que tu aies un peu de temps, tu aies un peu de. Donc, c'est un peu ça. Donc, ce que tu as dit, c'est que tu as une mission. Contrairement à la Baninga, parce que c'est constitutionnel, la mission est encore 60 jours. 30 jours, une fois renouvelable. Mais il y a ça qui a un temps record en moins de 12 jours. Et là, quand tu as un peu de temps, tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Voilà pourquoi, au-delà, il y a qu'on remercie. Il y a qu'on remercie le professionnalisme. Ça, c'est dans ce que nous avons dit, Ernini. On a profité pour remercier. Nous avons gagné cette équipe, nous avons gagné Oyo, Ndenge Tozalaki, pour l'abnégation de Bango, pour le dévouement de Bango, de façon que Moussala la République wana, et que Ndenge Komape Moussala Kitoko. Donc, Augustin Kabuya a dit qu'on mérite. Voilà pourquoi, bato bazo mituna baye bake. Si ça te vendit dans le monde, il ne faut pas mukonzi. Non, pour comment mukonzi, il faut pas toka. Il faut que Kabuya azo toka, azo continue ko toka. Parce que ça m'a dit, l'ami, il n'y a pas de biso. Ma kane si, tope biyano, ya mwana mboka, chimba. Augustin Kabuya, secrétaire général, na yebite ya soa matina njindinini. Na matine politique, azra kina yango, longona ba combattant ya UDPS. Po na ou etali, Mokonziakala Joseph Kabila Kabangé, tata ya alternance démocratique dans le cannabiso. Alternance beaucoup pacifique. Alobi, Joseph Kabila ndenge to sele koloba awa, a kimimboka, a ponyoki, a pakati mbangu, et puis ndenga kewana, ate lembo moko ezalite oké na DGM, ata trace moko ezalite batu belemik na ba réseaux sociaux balobi non. Et l'obéli Augustin Kabuya. Et l'ongobanité envers un ancien chef de l'État, le Kola Joseph Kabila Kabangé. Motuna et pas Yachim Chimba. Est-ce que Esengela qui? Na Augustin Kabuya. Le bossier va combattre les deux pays. Abeta Masolo à Kabila, Motundoana, de Kotim Chimba. Matondo Mingi de Florina Motuna Nayo. Ezali na katia devoir, ya secrétaire général de l'eau, parce que Azongeli Kasketina, secrétaire général.
Oya zali ko kamba parti oyo précurseur ya ya démocratie na mboka oyo. Oya zali ko kamba parti oya masse. Il fallait qu'il a avertir congolais nyon surtout à travers biso bateba na IDPS. Ponga pe na zala ki wana. Pona ko laksa bango danger ni nos obete biso liboso. Yebisangai yo lobi ozali soi-disant papa ya alternance na kati ya mboka. Te koloba soit disant azali tata ya alternance na mboka na biso ndeko Joseph Kabila Kabange. Na uti ko yebiso yo awa ke parti précurseur à démocratie ezali IDPS. Ye ayaki na ndenge ya minduki. Yango zo mona place na zolo ba soit disant o moni makamsu si fala ki tomeka kolamba ngo po mana mo forme. Te na ndenge ya minduki na ba 97 depuis na 2001 kasi, mais kasi. Après à l'écart qui n'aba c'est ça ma prémisse ma prémisse les définir ça ma conclusion comme ayaki na minduki le lo anyamuki à se soustraire et ça danger pour la république danger pour nanini ozali ancien chef de l'état ozali na qualité moko o ozali spécial na mboka ozali sénateur à vie avec tout ce qui va mais le lo nenge aponyo ki wana soki azu problème. Mais qui vous dit qu'aponyo ki ndeko tim? Ko ponyo ka ezan denge nini? Tango zali mokonzi responsable, tango zali ko asime etiquette nenge ya zolumi loba onde bazai ko loba na batuna ye, il fallait ka ye bake. Parce que mboka oyo et reconnaître ye kaza ancien chef de l'état, mboka oyo etie comme sénateur à vie, mboka oyo pe zana devoir na obligation ya ko protéger ye. Mais ce que tant que vous avez sans que vous ayez un peu ce que vous avez dit, vous avez la responsable. Et vous avez le président de la République, vous avez l'IDPS. Vous avez entendu quoi? Alors, secrétaire général Augustin Kabuya, en tant que responsable, il fallait qu'il avertir dans mon kili pour que vous ayez un peu de temps. Vous avez besoin de ce que mais tout comme vous avez tu es belé à peu perdu. La komiko kende ko sangana na banguna bazo wa minduki po baya kwa take biso bana mboka yango bolobe a continue ki pona ko bake mokonzi Kabila Kabange za sima M23 mokonzi na bango Joseph Kabila oyo yo pourquoi na lobi soit disant papa ya ya alternance yo sali mandat liboso alternance tout ça c'est bon okobenga ngo soit mandat ya mibale soit disant nande longola ko pozo mandat ya simbate parce que azali papa ya alternance nazo répondre yo mandat ya mibale zoya yo pesi modo de na batu na yo bakende ko sangolete parce que yo muto lobi na ngai ki na benga ye père ya alternance ça veut dire yo boti mwana na mama moko osundoli mwana wana voilà pourquoi na alors Na place wana na tata na mwana nana sundura muninga nani tata nani mwana c'est ça ce que j'ai dit ye tango lobi alternance ça veut dire ye a sa propre oui a sa propre qui te zabongo ke nistora mboka na biso Joseph Kabila zali tata ya alternance démocratique zali continuité il fallait qu'il y ait wana pona ko accompagner mwana wana mais avant que mwana ya alternance wana mwana sundura tata ndeko mwana nani nga zolo ba alternance Nazolo ba alternance. Ye mouto asondoli alternance. Mwana, soit disant, oh, ya bota. C'est pourquoi nazolo ba? Nete soko zola nanga ndeko. Ba Kongole ba zola nanga. Ya lobi azali tata ya alternance. Soto ye baki ke, pona kozwa bo konzi na mboka oyo, il fallait kokende maponom. Soto ke maponom, mokonzi mboka aleki. Ye azala ki en place, aye kosa na remise et reprise. Eleki d'une façon ndenge, mututu wa monaki, entre guillemets, civilisé. Mais il fallait qu'il continue. D'abord, pour la Koulaksa, mon thème est que c'est à Salaki Ango par contrainte. À Salaki Ango parce que c'est un choix. À Salaki Ango parce que c'est un choix qui est un choix qui est donc, Ndeko Fleury, Nazo et Psaïo Boye. Le fait que nous avons constaté que Batouna est belé, comme nous avons dit, nous avons dit, oyo, parce que Batouana Mingi, Bazabanan, Bazabatoyo, Bazaholakte, Bazaholakte, présenté qui n'a pas élection. Ça veut dire, net dans le parlement, on a basé. Bah, il y a peut-être que ceux qui lobby, bah, cause après, mais ça, on sort ça là. Bah, monique, tu vois, bah, chômeur. Ah, mais surtout que ça, bah, chômeur, on n'engage ni ni. Mais surtout cause après, mais nous qui peut être tiens, comme on dit ça, bah, n'importe quoi, n'abîso. Bah, n'importe quoi, n'abîso, soit disant. Au moins, devant la trahison, on n'engage devant risque, on n'engage devant danger, on a qu'au guetter, biso.
yango monaki ndeko Augustin Kabuye falaki alerté biso ba congolais poto yeba keno ndeko Kabila zate abima ki ndenge nini abimi ponda nini eh ba répondre ye directement na mona mboka José Makila Soumanda pona kolobake Augustin Kabuya abosa na teke Joseph Kabila Kabongé azali sénateur à vie et na titre wana azala makoki ya kokende bipai biso alingi na Congo démocratique mboka na biso. Merci beaucoup ndeko, heureusement yomoko lobi na Congo démocratique mboka na biso menga na lobi awa ke na ndenge ya bwanya même na Congo démocratique même poa ke ndena kisantu awa il faut ba service à sécurité yeba ke ndeko un ancien chef de l'état un sénateur à vie azo se déplacer comme ça batte la sécurité pour koko seza la nanzela na été ce qui José Makila yebi loko anate voilà pour nini batu lokola bango ba mamboko na biso na mobulu neti ye na lobelier parce que na koko ba me baza batoto kolo bela bango te ça c'est un biso préoccupation na biso za boye lokola ndeko Joseph Kabila yana manduki na mboka oyo na mutu na ye na mutu na bango bazoka nsake bakozwa pouvoir sousu na manduki le loto moni batu na ye lokola bakei yango ndeko secrétaire général a confirmé à lui makambo nyoso za koleka oyebi pe pona nini ndeko na ngai tango azalaki chef de l'état awa batu bakanisa ke est kuna guerre sila nzoka est batu sieke ndeki bazako piye makambo na biso ndenge balingi c'est tellement batu wana basengi ba compte meme yo toyokana ki parce que oyebi pona nini tuana problème na mboka oyo ndeko na ngai na kati ya mboko ba congolais ba yebake biso ba congolais président Félix était IDPS était mais puis sur ba congolais to signa ba ko to signa ba traité oye pesa ndingisa na batu mususu ba ya même ko contrôler même renseignement na biso na kati ya mboka oye est ya Congo démocratique oui et kei na tango ya Joseph Kabila Kabongé te kei na tango ya Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo omoni depuis Afdela ila biso na mboka oyo est ici et comme aki na kokoso est wana se koma kina kokoso mais kenda kite yebi est ce kende ki e ko kokoso za ko nani yebi histoire ki na mindondo mais kenda ki za ki na kata ko nani yebi histoire ya RCDT Congo ka bwana kito ka bwana kite est ce kende to zongi lelo oyo oyo mouvement azo benga M23 e bandi M23 e bandi pi ko mona ti lelo ko mona kaka bizi mwazaka wana. Vous comprenez? Alors, tant que nous comprenons à comprendre que c'est un peu que c'est un peu en tant que moi, Mubali, en tant que garant de la République, en tant que protecteur et intégrité territoriale, il faut dans ça tout pour la nini, donc on récupérer est un peu de ça. Et pour te récupérer est un peu de ça, il faut que tu te récupères est un peu. Parce que ba ko wana na ba traité wana il faut tout la nene il faut aussi supprimer il faut aussi lisa yango alors tango batali wa bime ah mutoyo asali effort a organiser ba élection na mboka na ye avec ba congolais na moya ba congolais ko tsako mona ba congolais msusu wa oh non élection ko zalate élection salami po ba ye ba makambo bango bazako kanisa kaka ye moko mukonzi ya mboka asali Otobengi passation ya pouvoir investir bande comme souba le bengi ne biso awa keno et lokwana jamais ko salema asali yango bat o bazo bondisa biso ba comprendre que ah nde ko ndinga zo kende objectif na ye ezali ya ke ya ko revisiter constitution wana pona kolongola malheur eza na kati ya ba ya ba de façon que biso ba congolais donc quoi aspirer même na moi démocratie à solo na indépendance à solo et plutôt profiter dans kita o ezaya biso alors lokola ba Joseph Kabila ba yebi nini ba solo na ba twana ba yebi pona nini ba kenda ko signer ba accord oyo eza ko bondisa mboko o tilelo alors certainement ba twana ba yebi ce que non yo olaka ki biso ko protéger biso ndenge nini ba komi ko linga ko benga na biso certainement yango monaki abimi po akende koluka ndenge nini aya ko sapuye na bango po baya suko bondisa biso c'est ainsi que mokonzi a parti a moni a lebino il faut na dénoncer makambo oyo ba congolais ba yeba parce que force ya mboka ezaka pe bana mboka force ya mboka ezaka bana mboka oui lobloleki ezalaki yenga ya pasika
na kisasa pe ne tando mobimba ya mboka na biso Congo ba Kristo ba sepela ki nsekwa ya mokonzi Yesu na libaku yango tata cardinal Fridolin Ambongo Besungu akambaki misa ne yamba katoliko Notre Dame du Congo awa na commune ya Lingwala na makambo mayalobaki bande ko basusu ba monite tata cardinal akomi moko ya kati ya M23 aye ko la musa makanisi ya bana Congo bana kisasa po bakende ko kotra mubulu ya M23 tim chimba lokola mwana mboka malobe ya tata cardinal Fridolin Ambongo Besungu mutuna liboso olandaki yango peso ko landaki yango okoko kolobela yango lolengeni. Merci beaucoup Ndeko Florina Motuna Nayo. Nalandaki le prélat catholique, le cardinal Fridolin Ambongo Besungu. Mais Zali quand même Mawamingi. Mawamingi ya komona ke mutu ozali na mission ya kwediké masse, mission ya kwediké base. Lelo oyo Congolais nyoso yebike ezali mbala libosote ya komona ke Ndeko cardinal azali ko déraper. Certes, tu dois comprendre que Azana Kanda y a tata mukonde wa ekolo. Kanda pona. Pona oyebi ça fait un bon moment. Biso to yeba ki église que ezaka sanctuarisé. Mais ça fait un bon moment ba subvention ezako uta na Vatican et ya kasote. Na ba église. Or, tu dois constater que ba église e comment ko luka ko créer ba école na ba infrastructure msusu. De façon que et comme source na bango ya revenu entre autres mona ba école belé salama na mboka oyo oyo bazo foot sa bana na biso minerval cher et que bana msu bazo kotanga te parce que ba parents azeki na moyente tango mokonzi ya mboka ayé na 2019 parmi ba mesures aliboso arbitré eloko aliboso oyo ezoko créer problème na mboka ezali soki mwana azali kotanga te. La preuve le lot a été hérité dans une génération à Bano, Batangite, ou le autre monde va comme un phénomène Kuluna. Et le quoi le bosser en moi? Il y a le bitetetetet. Nga nazali moko, ou y a tanga na bécole catholique. Et que l'État a salaki tout pour encadrer enseignement wana. Donc à partir à l'élo, gratuité à scolarité à Bana, gratuité de base. Tangu, bande konabiso, entre autres, cardinal Ambongo, a été comprendre que quand on a tout y a commis, de bazo bazo kata ba avantage wana kanda na yango même soko za na kanda par rapport à cause ezali noble so comment tina niveau ko banda ko bondisa mboka mais na tangu ya sali déclaration banani ba oki yango passe za bana mboka est-ce que za suna vocation vraiment ko tele maliboso pona ko te ya bato so to pense en tout cas nga nganisi ke za bien te je crois que il faut que le canal moyen ya ko interpeller pape. Parce que les lots qui sont dans l'église catholique, comme à vide, ils sont en train de. Depuis, ils sont cardinal en bon voyage. L'église est comme un vide. Donc, ce que vous avez dit, c'est parce que vous défendez la cause juste, dans ce monde, intérêt, mon côté, il y a un niveau, il y a un même licane ici, que non, il y a un qui supporte par tout le corps de la. Très bien. Est-ce que les alités pour. Tata cardinal Fridolin Ambongo, a moni te mokonzi ya mboka atengami mwa moke. Pamba te ava kumane sika na kite sika zale lelo, bota akitango nyonso na bakambi eglise ka katoliki na balabala. Bo bunda na ba marche, bo tambola, bo mata, bo kita, ensemble. E tango bo zuki te mokonzi, peut-être mokambi ya moni ke, ndenge to yo kanakana batu oyu, nandenge ba zale kokamba yangote. Jenga baba abandiko zungu sabino na nzira ndeko chimchim. Ndeko Flori so, na utiko ebi so awa ke. Ngape na za katolika. Ebele abatu baza ba katolika. Ba katolika wana baza ko sepelate na komportema. Baza toujours na biso. Ebele. Mende baza ko sepelate na komportema ya mokambi oyo ya eglise katolika. Kelke bakambi oyo baza wana. Pona bango ezali susu vokasyon te e komi business. Ce qu'on a dit depuis à l'obaki, tilelo, l'anda ba réaction. Ya bato ba landiye moi et belé au balobi. O pi ba kambaka église, o baza d'accord na yeti. Parce que bitumbana est, c'est tali kaka mwana mboka Félix Tshisekedi te.
et ça bitumba au Italie le long de go Flori batuming bazo comprendre en côté ce qui est que le lot yebaki où est au kende nord au kende sud au kende alors ce qui ne ko mbongo azana kati ya plan wana to azo souhaiter que mukonza mboka a échoué pour ndambu ya mboka ekende ya ona lobi ezali mawa makasi mais nazo senga ye en tant que muto alati sultan Achamai mingi na katina venaye parce que mboka oyo esa biso nyoso y compris. Très bien, avant tous ceux qui samoro jambe tete na suka Corneille nanga apesi ba mama ya routure la ka kala mingi te zo koma na kini na wenze ba mama bazo teka bambisi aye na bango kala mingi te kisasa bangi si bino bozo mwana kaso blague ou bien boni ndeko nangai Flori oyebi leta basangana na ete merci beaucoup, mais ce que tu as déjà, tu as déjà tu as déjà donc, exactement, ma voix à Komona que Moutoua Zalaki, Mokambia, institution mounene ya puis à démocratie, alors, Otobengi, Seini. Oya proclama qui que non, monsieur Félix Tshisekedi Tshilombo, yé Moutoua a remporté l'élection. Kaka la même personne, on a intérêt na yé à mouke, entre guillemets, intérêt à toi, carré minier, n'engue toyo kaka. Qu'est-ce que ce monsieur-là n'a pas eu dans ce pays? Vous avez monté que quelque part, vous avez quoi habillé mon corps dans ma vous avez quand Joseph Kabila awa. Ah, mon enfant a bissé malam. Suka, bobé banenaï. Joseph Kabila qui bino botikali. Vous avez quand même église catholique awa. Lelo loyé bobé banena bango. N'entirez à malo bandinga c'est le collègue. Bino kaka bato malam. Vous avez quand même Corneille Nanga. Oya sakura qui a mon enfant tu awa. Tu sais que nous avons dit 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 que ma ponamiwana ezaki to forsa ki yango l'air toye bango ba yeba kite bakanisa ki ke parce que mona ki ne batika ki mboka ngo configuration politique ne batika ki yango bazaki na makanisi mabesima makanisi mabena bango na ndeza ko rattraper bango lelo donc c'est ndenge moko na ba basali ya nzambe surtout nde ko na biso ambongo soki ba longola kalikambo ya gratuité wana te nde yel nga ko silikela mutata mokolo de kolote. Donc, ils ont le col à Bobotre Biftek, la monoko. Bobotre la Biftek, effectivement, ils ont le Kamba Biftek. Oh, Mboke, cause à le Kamba Biftek, te. Ils ont le Mboka, la Kotalake, Mboka, oh, ils ont le Kolonango. Ba Kolonango, il faut, ba vanda bien, ba tanga bien, ba profiter dans Kita. Oh, nous sommes en Bertien, à Katema Bele, oh. Donc, nous sommes en Abatou, nous sommes au Balingi, vérité dans Katia Mboka, oh. Au Balingi, développement dans Katia Mboka, oh. Au Balingi, évolution dans Mboka, oh. C'est ça le problème. Alors, ceux qui osent kosa, osent kosa, t'as la limite dans mon goût. Yebisangai, ndeko oyo korne nanga. Et loko nini, mobile nini oyo, ego ki kozwa mutu lokola ye, ceux qui azana mobile a loko sauté. C'est ça la question. C'est ça la question. Maintenant, mingi ndeko chimba, mokambia UDPS na mikiri ya poto, wazra ki bongo invité na biso mokolo ya lelo, télévision, zra kalikambo na ngonga. Oye pesa mela ki biso lokola ngonga yango ne komi na suka me kamera na biso ezali bosono aye mona mboka chimchimba maloba mi bareto misato na bakinwa ze kino bazire kwanda biso mokona lelo oyebisi bango penzane ya mboteto ka bwana matondo mingi ndeko Flori eloko ali boso na ko remercier nanu yo ne ki mobimba nenge boya bingai merci et surtout na ko féliciter bino parce que na koti awa en tout cas na se retrouver na kati ya studio moko digne de ce nom nenge za la pena mikili en tout cas félicitations. Et en même temps, nous allons exhorter et encourager les Congolais Nyonso. Nous allons dire que moi, je suis un peu de bino. Au lieu de dire que je suis un peu de bino, après ça, je suis un peu de locataire. Et nous allons
occasion te oya kotumba ndako soki otumbi ndako okolala pe libanda. Donc mwana nyoso oyo pour x y raison a retourné minduki na ye contre mboka na ye, il faut aller baké azali traître. Donc il faut que telemela ye. Voilà pourquoi to singa na ba congolais baza la vigilant na mikolo ezakoya ba congolais ba milengele ba ye ba ko dénoncer mabe o nyoso o bazokana parce que lelo tomiko sate ce qui mboko ekeyi biso ndeto ko perdre ezali bato bazo bondisa biso te ezali kaka chef de l'état mto ko perdre te biso nyoso ndeto ko perdre et en même temps na pesi ba diaspora nyoso mbote on a que biso ngoki en tout cas voix na bino soutien na bino na mukonzi mboka ezali koyokana et que mukonzi mboka akanisi ke na mikoloko ya akozala bien na bino selon ndenge asenga ki bino tango akotaki. Donc pour le reste na pesi ba tunyoso ba kolanda biso mbote parce que na bandi kotanga awa bato bazali ebele et yes, voilà nde nyoso na ko lo bana mukola lilo matondo mingi ya bengame na kombo ya Chim Chimba president ya UDPS na mikili ya poto mingi pende na France azraki bongo invité na biso mukola ya lelo totondi botondi na ndenge ya yanula ki penza na mbela pe na mituna mieto bongisa ki pona ye botondi na héritier tout bilan de Massanzambi botondi na Marité et Dogo et Godo Marité matondi na yo botondi na Moronjambe botondi na Binodinga le kabongo mobu du Montiri botondi na Binobanso masure komen na suka kasi bana mboka toponi tata mokonzi ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo e komi ngala na ye pona kolukela bana Congo motu ya kokokisa makanisa zana yango pona development ya RDC. Premier ministre a koki kozala motu ya lolenge nini pona mboka oyo. Ce n'est pas normal na mboka lokola RDC tozane bali ya monene me ba congolais bazanga kama ya komela eza normal te. Eza normal te na mboka na biso tozanga kalotiliki e komela biso lokola bokilo bakutla kana mikolo nyoso te. Ce n'est pas normal. Eza normal te na mboka oyo bato basalaka ba voyage na ba balinière ezo zinda tongo poko abutu moi bato bazali kowa. Ce n'est pas normal. Yango wana mokonzi ya mboka premier ministre ya mbala ya suka pona bokonzi bwayo lukela biso moto ya motema ya malamu ndenge bangombe balobaka mokonzi adake na molema mopele lukela biso moto ya motema ya malamu oyo akolinga mboka na biso pe akopesa esengo na bana ya Congo to sepela ko to sepela pe na mboka na biso bomengo ebele kati na mboka me tala bilonge ba Congo ba koma kanda lokola nyoka likolo ya pasi non tozala kondima penza ke lokola ba Congo ba vota ki massivement na kati pe libande ya mboka yo poko zongisa biso ascenseur okolukira biso un premier ministre oya koya kopesa esengo na mitema ya bana mboka potobika pe malamu kati na Congo to zongira pe lolendo na biso to kata pe mibembo na mboka ya bapaya okonte bapaya liba kwa pe koya kovandra mboka na biso pote makambo nyonso kende pinza malamu moto ya motema ya malamu moto ya motema ya malamu nde tozana ebo senga lokola premier ministre émission ekomi na suka botikira malamu tokutani mbala ya sima bye bye.